Recette na biso ya lelo ezali bongo poisson salé au gombo. Mokie mpo makayabu elemba. Et puis c'est makayabu ezalaka nde mwa mungo wana eyokana, soki mungo wana osesili ezalaka susu elengi te. Thank you, Mommy. Yummy, yummy. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. David Nazamba ayebanaki ntango koma mokonzi. Nalanda baémission oyo ebele ebele ebele, nalandaka tout ça, donc félicitations. 5 ans déjà, eza ebele, les Nazaréens, parce que avoir une structure et tenir ne fût-ce que 3 mois ya pamba, ezali pendant mwamba te. Moi, ce que je vous demanderais, enfin ce que je souhaiterais, eza kaka que bokende lisusu. Maman Tiffany, chapeau bas. Je sais que c'est dur, mais continuez. Baresponsable nyonso ya le Nazaréen, que nous sommes ensemble. Kitoko koma mokonzi. Biso tozoyemba. Bien-aimés dans le Seigneur, le son des cloches vient de sonner pour éclairer le monde à l'intérêt des saluts des âmes. Hey, hey, hey. Les Nazaréens Productions vous présentent la princesse de l'Éternel Tiffany Mokwa dans l'album Trône en featuring avec le pasteur Henri Papa Mouladia et le frère Billy Bilomba avec des chansons comme Kembo, alleluya, osana na Yawelele, oyo ezomatanga na motema ezebele yango nayebisi yo d'âge en âge. Et les quatre êtres vivants disaient. Nazoyemba yo, yaya na ngai ye. Yozali lisolo na ngai ya ntango ya pasi, yaya hey. Procurez-vous massivement de cette œuvre à travers les plateformes de vente et de téléchargement telles que Les Nazaréens TV, Amazon, iTunes, YouTube et autres. Hey, hey, hey. Les DVD et les CD sont déjà disponibles. L'album Trône toujours en marche. Déjà en France, appelez-nous au +33 65 93 16 781. Mamae, Batoto France, ce n'est pas encore fini. Comme je le disais, contactez-nous au +33 65 93 16 781. Une seule adresse, au numéro 112 de l'avenue Songololo, croisement Prince Kasavubu, dans la commune de Kinshasa. Que El Shaddai vous bénisse. Fidèles téléspectateurs du Nazaréen, je vous salue partout où vous aurez l'occasion de me suivre. Mais je salue beaucoup plus les mamans, hein, parce que ma maman n'est pas dans la cuisine. Et je vous souhaite bienvenue dans ce quatrième numéro de l'émission Loboko ya Mama que nous avons commencé cette année. Vraiment, lelo lisusu naza na esengo ya koprésente bino quatrième numéro na biso. Recette na biso ya lelo ezali bongo poisson salé au gombo. Poisson salé au gombo. Gombo eza dongo dongo na lingala nde tobengaka, na français nde gombo. Alors, mpona kolamba recette na biso eza mpenza poisi te, eza recette moko ya moins de 20 minutes ebeli nango, eza mpenza compliqué te, puis ezalaka temps mingi te. Nkombo ya recette na biso nalobi bongo ezali poisson salé au gombo. To comme ingrédient toza na gombo, toza na ndembi na biso, toza na céleri, toza na bouillon na biso mibale, toza na pilipili mpona bao baliaka, matungulu, bagousses ya ail mibale, poivron, mwa muscade mokie, makayabu ekozala accompagné na kwanga. Soki mpe olingaka kwanga to okoki kolia yango na fufu, soit makemba, soit mbala. Yango eliamaka mpenza na biloko nyonso. Alors wana nde tokozala nango na bosenga mpo na recette na biso ya poisson salé au gombo. Recette na biso oyo nasaleli yango mpenza bainvité na biso, c'est-à-dire toza na bapaya toyambaki, bomoni bango na baémission. Toza na mama Betty Kokele ya Kazadi oyo awuti na Texas, possiblement na ville ya Dallas. Puis toza na Nay Cab, ba moko aza ndeko ya Tiffany, moko aza mama ya Tiffany. Recette oyo eza mpona bango, basengi nga mpenza babi balie na bango biloko nyonso makayabu nani balie te. Yango na profitaki mpe na émission culinaire oyo nasela bango recette oyo ya poisson salé au gombo. Eza mpona bapaya na biso toyambaki na Nazarien. Bomoni baémission elekaki déjà ndenge nini mama Mariam ayambaki bango, mama Naikabe, mama Betty. Vraiment nayebiki bokolia biloko oyo avec appétit na mesa mpenza, bakozwelanga bango mibale ntango bakolia mpenza na mesa. Gombo na biso esili zegi, tobanda kotia céleri. Céleri totie oignon, après oignon totie ndembi, bandembi totie ail. Voilà, c'est sans tomate, eza plus sauce blanche comme ça, sans tomate. Na suka totie poivron na biso na mwa mbuma pilipili. Soki nyonso esili kokalingama, nde ya sikoyo bouillon na biso na makayabu, et puis c'est tout. Lokola makayabu nalinga mpenza mungwa nyonso esila te, nakotia mungwa na recette na ngai te. Bouillon na biso kaka ekoservir biso na mungwa. Voilà, po elengi ya makayabu ezalaka nde mwa mungwa wana eyokana. Soki mungwa nyonso esili, ezalaka susu elengi te. Totikeli yango mwa temps ekalingama to koma na étape. Oui, mais courage, toyokela biso mawa, courage kozonga nde naisa bino bocomprendre tellement ya liboso. Ntango tozalaki na courant te, sikoyo courage kozonga, naza kolakisa kolamba na courant. Baépices na biso nyonso esangani to naotia bouillon na ngai, nabaki na kotia mungwa te parce que bouillon oyo nde ekoservir biso na mungwa. Mais ngai mpe mungwa nyonso osila na makayabu te, natikaki ndambo ya mungwa. Naolia bakiti na bamesa, ah, ata nyau kondoko namona yo, natya yo na mwamba na minute oyo nakata mpenza katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni? Eloko te, oyebi ke ya Modero aotravaille te mikolo oyo. Donc nde toza wana, yebisa yo galère na niveau zéro. Tosala boye, ngai naza na mbongo vraiment mingi te, mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye Nazareta. Sarita, c'est du sérieux. Oh. Mama ekoma nde bongo, donc yo opesa ofuti mbongo kuna partir ya poto, biso toyaka tozwi biloko. Nabengi ya Scoti, agence moko efungwami nkombo nango Nazareth. Eh, nakufi e agence lisusu ndenge esasu molongo kuna mpona ozela susu. Kuna eza mambo ya molongo te, ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto, biso tozoke korécupere biloko ya olia. Ah, tika boye ko, yo so mona makambo bongo na monde, bato bapesi mbongo kuna, bino boke récupere biloko ya olia na agence, ezalaka? Mais yango ebandi. Mama leki na ngai ayebisi ngai, me nandimi te, nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te. Mama, yebisa ngai, bapesi mbongo kuna, biso torécupere biloko ya kolia awa? Ya solo, boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya baproduits alimentaires. Ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo, même baoyo baza na peu de ressources, komeka koyede bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa, même avec un petit rien. Donc à partir ya 10 $, 15 $. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na poto akosunga yo awa, ozwi kaka biloko ya kolia. Eh, mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakise mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te, toza sur. Avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face ya église catholique. Ah, Saint-Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone, boza nango te? Déjà, boza nango, boza na 3 numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 non. Nazareta. Nzala na Congo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta, toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom. Mbongo moke. Nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux. Mpona osangisa makayabu na bongo na biso na baepaso nyonso balobaka recette na biso eza moins de 20 minutes olia po totyaka mai mokie mpo makayabu elemba et puis c'est fini, nous passons à table juste ka mpo makayabu elemba baepisi nyonso esi ebeli na yango. Yango elingaka mai mingi te, tomate mpe te, ezalaka sauce blanche boye. Totikaka na moto dans 10 à 15 minutes, tozokitisa epuis tolie na biso na bwango. Mama na ekabo ose régale vraiment na recette oyo, oza oblige mpenza olia yango mpo nasala ye mpo na yo. Voilà, dans 10 minutes, dans moins de 15 minutes topase na table elongo na mpaya na biso oyo nalambelaki yango. Merci beaucoup. Wow, notre recette est prête. C'est vraiment délicieux, hein? C'est vraiment croustillant, hein? Ça donne vraiment l'appétit. Et bon appétit pour tous ceux qui vont manger avec nous. Na nzela ya Bluetooth, hein? Fongolaka Bluetooth na yo, nazotindela yo kala mingi te. Wana tozoleka sikoyo na mesa. Poisson salé au gombo. Comme ingrédient, tokozwi biso na katikati pene na etape ya liboso na ebandeli biso omona biloko nini yango ekonstitue recette na biso ya lelo. Tozoleka na mesa. Bon appétit à tous. C'est ça notre recette d'aujourd'hui. Ça sera accompagné de la chikwangue. Merci beaucoup. Et puis ma recette, c'était le poisson salé au gombo. Et comme je vous ai dit dans mon annonce que j'ai fait cette recette pour ma fille Neka, qui est venue nous rendre visite en provenance de New York. Elle est là à mes côtés, accompagnée de sa sœur Tiffany. Et je vous souhaite bon appétit. Ba mama nayebisaki bino ba recette ezaka mama Mariam te, ata oza na mboka nini, filme, hein, mama Nathalie Musibu, ba mama ne, ba mama Betine, ba mama oyo balandaka na zanga ye, bofilme ba recette Mama na biso. Mama Marie Claire Karawa, vraiment ndebi yo oza osala art culinaire, osala hôtellerie, vraiment tina biso ba recette bana kodiffuser yango, tosungana, botikelaka mama Mariam moko te atanga ba recette. Bon appétit les filles. Merci mon père, nous te disons merci pour ce repas. Nous remercions votre provenance. Nous mangeons avec des actions de grâce. Amen. Amen. Thank you, mommy. Yummy, yummy. Okay. Thank you. Oh wow. Ça c'est dessert. Thank you. Bien-aimés dans le Seigneur, le son des cloches vient de sonner pour éclairer le monde à l'intérêt des saluts des âmes. Hey, hey, hey. Les Nazaréens Productions vous présentent la princesse de l'éternel Tiffany Mokwa dans l'album. Trône en featuring avec le pasteur Henri Papa Mouladia et le frère Billy Bilomba avec des chansons comme Kembo, Alléluia, Hosanna, na Yahweh oyo ezomatanga na motema ezebele yango nayebisi yo d'âge en âge et les quatre êtres vivants disaient, disaient. Nazoyemba yo yaya na ngai ye. Yozali lisolo na ngai ya ntango ya mpasi yaya hey. Procurez-vous massivement de cette œuvre à travers les plateformes de vente et de téléchargement telles que les Nazaréens TV, Amazon, iTunes, YouTube et autres. Hey, hey, hey. Les DVD et les CD sont déjà disponibles. L'album trône toujours en marche. Déjà en France, appelez-nous au plus 33 65 93 16 781. Mamae, Batoto France, ce n'est pas encore fini. Comme je le disais, contactez-nous au plus 33 65 93 16 781. Une seule adresse au numéro 112 de l'avenue Songololo, croisement Prince Kassavoubou, dans la commune de Kinshasa. Que El Shaddai vous bénisse. Le goût et la cuisson ne se discutent pas. Émission ya sika eye. Désormais, chaque dimanche sur www.nazareentv.com, retrouvez Mama Mariam Piamé, émission culinaire, Loboko ya Mama. Hey, hey, hey. Nulle part ailleurs. Bonne digestion à tous. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. David Nazamba ayebanaki te kokoma mokonzi.